Petit na mwa bete pas sache wana esenga vie ese soki okoze na prise bino biso toyekola banzembo na bino toso boke so abisa be tourne libanda biso toyemba bino botikala po tolesa famille to te ya mabe te nakota fondation fali po bokosala yango mpe mais faut zache nde andima komikitisa boyekola banzembo na biso. Esenga mpe bapardon te. Mais faut luka yango na ngai basala boye po bazwa président Fally bien, faut baluka mai nana ketchup. Bazwi basi bango basanganaki mpa nana ketchup, mare meilleure présidente bondela mobali na butu so bolali talaka rene sisama Samson ko bondela ye atya na se. Vraie procédure oyo ozopesa. Bien. Te, vraie idée pena. Idée moko bien wana pena sans polémique. Boloki mai nana ketchup bofukami na basi na bino kuna, batya ma bisangala bafufu elongo mpona koflate mafandi mera basava na soki tolai na butu na bisa ye aide bino akisana na mwasi po mona Côte d'Ivoire wana avant jasekaki abeta fiso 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 banzembo te biso obeta obanda na attente oyebeti na biso. Après so bato bayembi bafana ngo ekauki na biso nde siko bani po bato bayemba te bandisi banzembo siko soki tala liboso tala gauche obandi babiloko no wana comprendre po évolution na oza mpe mwa communication na. Maître Manova, kotala boza mayele nde balobaka maloba mokolo elumbaka solo, elobaka vrai makambo. Mais yango so bazokompa eza passe moni moni mamusiki so fo songo mwa moke nsima moni ntango nayebaka sermo papa chéri aorépété na kota soni ka soni wana victoire wana soki okende ko na Milouz. Milouz aye na de bata sente batuni papa chéri: ah, mais nde nini bobeta de sente? Abi kutu niveau tosala bomango fo bata sente bakola 8, mais babeta batema po bakente fo batelema. Yango soki okombala papa chéri amekaki wana biso tosisi yango tosalisi yango te na suka do bobeta concert ndenge oni batie disque bato bacomprendre te. Neti ndeko na mosa te oyo azalaki mwana nguba wana nani journaliste mwana nguba wana Prince soki Edi Prince soki Edi Prince. Ye ntango oteka nguba sema misiki ayebi na ma misiki te, mais amona nguba flo oh mais nini ozoyembaka neti disque acomprendre te mwasi ete te ivone yango ezoyembe mwasi neti mwana ntango koleka ye akomona ngo na flo donc bajournaliste mosusu fo. Babe autotune wana nde ezosala voix ebima peut-être. Te bongo jachet ayemba banzembo ndenge kola banzembo ayemba nzembo baformation ni baopande moto na Vietnam kuna quartier parti osi nzembo moto ayemba wana koso ayemba te. Boso azwi mba na gorge mbwana ba yo yemba banzembo na nini ona yeba te nga na sinze ye banzembo basuki bapande moto ya baafghanistan yo bayemba. Mpena makambo ebele ya bien. Mais na moto akala te nga na bandi misiki kala. Il y a différence ya king na queen. Bango bavivre na queen, ozo comprendre? King aza mobali oyo alaka te libanga ye baya ya bodose nakata kose nakokenda sans esprit. Le padre aza kilo. Toza bato tolakisi bango ke non, live eza makambo mosusu. Tolakisi bango nani aza leader. Tourne tosali, totikali kozwa libanga te na podium, totikali kozwa o te mbata bapapola leader na biso likofi na podium, totikali kozwa yango te. Ozo comprendre? Tosali mosala oyo esepelisi bato. Moto bauti kobeta mabanga donc ozomona bena et puis oyo mba liboso ezala mba liwana ezala ndenge wana yo lokola complexe na bakiri na osala wana ya bajournaliste oyo bayebaka na olingala te ya kopola na bavillageois oyo ayana yalaka chele na beta yana biloko azwa mpena biloko atote beta yana na vitrine. Ozo comprendre? Na moko mosusu bayana ya libumu wana comédien wana soki libumu ndunda wana azombuta libumu ndunda wana libumu tala libumu loko ezanga papa lichone alambela pasteur Padu Peti fufu azanga place akolala alala canapé azoronfle koto azopente epa pasteur Padu Peti pasa alimbisanga nde la bimission na poisa. Ozo comprendre? Vraiment kausi ntango bozo compose bozo kocomplote leader mosusu awuti concert na ye alobi apema moke na kati ya boîte, botindi bato na bino batia mbala moko nzembo ya Le Padre makausi esike biloko nyonso wana. Mais quand même mpe bosante mpenza keno litutu.com bozwaki mpe litutu.com lia face kanga face lia face. Nayebisaki yo omoni bango nde balobaka wana toalaki wapi? Toalaki na Bandal, toalaki na Ngingigi kote wana bakutaki na biziki wana bako bakoyela biloko moko o kingandi kingandi bango bayaka loko te international loko international boni boni yo ekutana nzembo ya loko na kati ya Cameroun fala kutana na Ngingingi na ngai namona yango normal fala kutana et puis tucheze la meilleure chanson. Bokompose bato na bino ntango ye afandi yamba mo botie nzembo wana. Nalobi. Bozwi mpe litutu. Nalobi osomonaki zunguzungu moto akomi loko ekeko wana ya championnat te soki ayoki ye feregolai moto akomi litutu.com. Lia face, kanga face. Nayebisa yo, osomona moto azwi trouble mental, kote bafandelaka azwi makolo atie champagne, ye moto asengi mai amela, badiode ya kozika. Toyebisaki bino, biloko bosalaka verbalement wana, mosala botika kowelela, botika kowelela, boza na mosala te. Ta mosala ekoma batotini. Jésus de Nuance vous a démontré sa force. Boîte wana, bakoti mutu na biso moko te azalaki wana, aucune personne oyo ya Jésus de Nuance azalaki na kati, mutu moko te azalaki wana. Premier wana, oyebisa yo, na matière ya production, leader na bango alobaka sisenganga sasa, azwaka mbongo motu moko na Ngola wa basiselaka ye mbongo na aseselango débat, niveau trop bas. Diaki ozo comprendre, bosokipe na ndule na bino, bobete bango moko, babete ndule na benete, ndule moko tu ya liboso kaka mpiaka na ye. Biso baorchestre mosusu nde eza fale na aéroport de ya Makala, mbala moko bakangi leader na bamise, bakei mpo bayokisi mboka so soni. En tout cas, bravo mon boss Jésus de Nuance, alakisi dimension artistique. Omoni, art eza eloko moko ya impression te. Les gens vont sentir ntango baotala yo, baomona eloko ozodégage na kati. Et puis na remercier Jésus de Nuance. Soki otali concert wana, ntango ebandi, ozomona mpena ke non, journaliste mpena ivoirien Jean-Marie Molato azobelela Markaus, Markaus, Markaus. Oyebi, na salle nalobi non. En place mafuta emataka yo. Eh, mafuta pene etiaki bona te, nakalingami tia, nabi non, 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 non. En tout cas, Jésus de Nuance afulanga ntango na baconcert to ebeti nani, journaliste moko ayebi ata komba musicien moko na batourne to ti obeta libanda. Donc ozomona soirée et puis na libanda bafoto, natiki bilongi na nga libanda. En tout cas, les Ivoiriens nous ont félicité en disant que non, baconsommer musique.